commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Shalom peuple de Dieu, shalom chers auditeurs, auditrices de la radio chrétienne Parole Vie. Tika Yesu Masi à Nazareth, nzamba makoki nyonso asala biso bolamu na butu ya lelo, nzamba renouveler lisusu bonté na ye na bomoi na biso na tina ete tokutana lisusu na studio to na plateau ya radio Parole Vie. Nous bénissons encore le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour na nyonso malama otosala biso na activité tozala nango ya 4 jours ototo lobela les désavantages de l'aveuglement spirituel dans ma famille. Bien-aimé dans le Seigneur, il y a tant de témoignages. Mabota ebele batato lié Yesu à Nazareth nzamba solo pe a bomoi. Mabota ebele ba muni bolamu nzambe tata talatina bisopeto poussa ni sustro bananzambe. Merci pour na 4 jours otolekisaki. Oui bien-aimé, ezana batebele babanda pe makambo bakoma nango na sukate. Mais na ngolwa Yesu Masi à Nazareth na lisunga molimo mosantu to bandaki activité to komi nango pe na suka. Tikankolo nzamba solo pa bomoi asala biso bolamu ebele na butu ya lelo. Oui, peuple de Dieu, chers auditeurs, auditrices de la radio chrétienne Parole Vie, tika lisusu butu ya lelo ezala biso favorable. Apôtre Paul Azolo Banati Montalobi, que l'occasion soit favorable ou non, prêche la parole de Dieu. Tika occasion ou epesameli biso toloba natina yankolo na biso Yesu Masi à Nazareth. Tozo ke koloba un grand merci na nzambe tata, nzambo asepeli biso tozala liboso na bino, to memela bino pensée ya nzambe o atekati na biso to kabula na bino na buto ya lelo. To lisusu merci na tata na biso révérend évangéliste Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi, le père des églises CFC partout à travers le monde. Nzamba lola kanisa mosala kitoko oyo tata zo sala kuna na mboka bapaya pona mission oyo tata kendaki koteka te kosomba te na tina ete tata sala contour na ba église na biso nyonso oyo eza kuna na Europe. Nzamba lola azwa lokumu toke koloba lisusu un grand merci na Daddy Herbie pona marque confiance oyo mosala nzamba zopesa biso ko tikela biso plateau na tina ete to memela biso pensée ya nzambe. Kolo a continué ko sala bino bolamu Daddy Herbie pona nyonso bozoyeba na ko sala epai na biso. Papa, maman, frères et sœurs, to kangi miso na biso tozo sambela to tika moma exaltation na maboko nzambe tata. To sambela na biso elongo loba na nzambe kolo liloba ya mokola lelo esika na motema nanga to bonde na komba Yesu Masi à Nazareth. Tendre Père nzamba makoki nyonso Yesu Masi à Nazareth, le Dieu vivant et véritable nzamba makoki nyonso. Bible lobi na biso liloba na yo ezalaka lokola moto o etumbaka bazamba pe liloba no ezalaka marteau o ebukaka ba roc. Seigneur, tika liloba ya butu to pe bandeko ba olanda biso na tongo ya wenzamba bomo liloba o pe et pénétrer na mitema liloba o et restaurer ya wenzambe na bomo mitema ya peuple na yo pe opesa biso boyebi ya wenzambe na bomo na sena moy awato yeba lolenge nini bongi na biso to yeba na kotambola kolo demere kate na biso na nguya molibo mosantu nde totolaki na kondima tolobi amen. Gloire à Dieu. To leki rapidement na exaltation na biso tozo kabula na biso na butu tope na tongo ya lelo. Ça dépend air oyo bandeko bozwili baku ya Rolanda biso na studio ya Radio Parole Vie, la RPV. Tozo lobela na pensée moko nzamba tekati na biso eza motuna qui complote contre toi. Qui complote contre toi? Nani azosala makita? Banani baosala makita pona yo? Banani baosala makita pona bana na yo? Banani baosala makita pona mobali na yo? Banani baosala makita pona mwasi na yo? Tope banani baosala makita pona libota na yo? Bien-aimé dans le Seigneur,
Na français, baoloba na biso balobi complot. Tant baolobe là, comploter. Comploter c'est quoi? C'est faire un complot, projeter un dessein criminel contre quelqu'un. Na bandeli. Comploter, c'est faire un complot, projeter un dessein criminel contre quelqu'un. Balobi, ko comploter eza nini? Ko comploter ezali, ko sala makita. Ko sala makita. Ko bongisa. Mabongisa mimoko ya malamu te. Ko bongisa mabongisa mimoko ya mabe. Na tina na mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, papa, maman, frères et sœurs, ne cause occasion ya Rolanda biso awa na radio Parole Vie. Et bongi déjà toyeba que tant que tu la complot, tout le monde a likita. Tant que tout le monde a likita, c'est que tout le monde a deux ou plusieurs personnes. Tant que tu as li solo ya complot, tout le monde a déjà liboke à batu. Tant que tu as li solo ya complot, tout le monde a déjà groupe ya batu. Moko ba sangani eko sangana na bango bazo liate ba omelate bazo sepela kakate mais ba sangani na sujet moko et sujet na bango ba sangani nango eza nini sujet na bango ezali kombo ya mutu tope ba sangani na tina ete ba bongisa mabe moko na tina ya mutu moko songolo bakala. Papa, ma frères et sœurs, mois de mai yangoyo ezana on bandeli to yebite na mois de mai awawa kaka na entrée awa kaka na bandeli awa ba nani o ba osala déjà makita moko pona yo na mois de mai oyo to yebite ba nani déjà ba o se comploter pona kombo na yo. Papa, mon frère et sœurs, au réaliser actuellement de tolo baboy ezana bato ebelende to zana radio Parole Vie awa ba olanda biso pe des fois bato ebele lelo baza ba victime ya ba complot moko bato ebele yaya baza ba victime ya ba complot o réaliser o perdre musala wana elo ni yo salaka po perdre musala o elo ni no salaka o tala penza dossier ngo mama ndenge bandelaka na ndenge komaki na niveau que ba peso lettre à révocation ba révoka yo papa o sale le hota en réalité o sale le hota nzoka eza conséquence ya complot ba tebele ba lelo na bandaku ba olela ba kota ndaku nzoto na bango ekoma soka meliki cité azana kimia te soka meliki cité et aussi mbate faut kaka melakisi donc nanzoto na ye s'il vous plaît il y a d'autres personnes ceux qui même à toki suyer rezobi mananzoto na ye et dégager odeur ya bakisi au réaliser au tamboli malam au réaliser au sali batu mabete au réaliser au luka mabe pona batu te mais des fois maladie wana ouais accable la santé na yo de faire conséquence de faire conséquence ya complot moko ouais salama rapona yo bo permettre ngana avancer oui bi batu ebele lelo bazwa même ba refi et ça te que dossier nezaki mabe et ça na batu pe ebele bazwa ba rejet et ça te que dossier nezaki mabe mais des fois quelque part ezaki na complot moko et salama ki pona kombo na ye complot ba vie ya batu ebele lelo eza nde tolobaka eza na nkokoso à cause ya ba complot et ba famille pe ebele lelo ba famille ebele lelo eza na ba trouble ba famille ebele lelo e panzana à cause ya ba complot oyoka bana ya mambweni bango basangana contre bana ya Jackie oyoka kuna bana Mansoni
bango basala click na bango bango na ba o wana kuna bayokanaka te. Bato ebele lelo bana ba problème baso souffrir à cause ya ba complot. Yango totuna qui complote contre toi? Totanga pensa nzambe. Tozo Actes des Apôtres chapitre 23. Tozo banda de 11e verset, tosuka na 14e verset. Je lis la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La nuit suivante, le Seigneur apparut à Paul et Dieu prend courage, car de même que tu as rendu témoignage de moi dans Jérusalem, il faut aussi que tu rends témoignage dans Rome. Quand le jour fut venu, les Juifs formèrent un complot et firent des imprécations contre eux-mêmes en disant qu'ils s'abstiennent de manger et de boire jusqu'à ce qu'ils aient tué Paul. Ceux qui formaient ce complot étaient plus de 40. Écoutez, ceux qui formaient ce complot étaient plus de 40. Donc bazalaki belé et tout le quoi batu basangani pona batu belé te basangani pona mutu moko. Et allèrent trouver les principaux sacrificateurs et les anciens auxquels il dit: nous nous sommes engagés avec des imprécations contre nous-mêmes à ne rien manger jusqu'à ce que nous allons tuer Paul. Ah, bibezo bisabiso Bayuda basanganaka mukolo moko lorsque bakangaka Paul bazo sambisa ye et kuna groupe ya batu moko basangani babengani boya nanu boya tala omoni Paul a troublé biso. Présence à Paul et biso kimiate. Présence à Paul et sepelisa biso te. Tout ça la nini poto éliminer Paul. Yaya tango zo lala ozo lamuka. Tango zo bima ozo zonga. Ermofo zonga ka ofandaka. Ozonga ofandaka. Okanisaka. Banani tout autour nanga. Banani na kata famille. Banani na bisika onga naza. Bakoki kozala lokola ba juif oyoyo. O ba osala makita na tina ya kombo nanga. Bakoti réunion pour na kombo ya Paul. Babitala biso to liate. Biso to melate. Donc en d'autres termes, ba gêner. Ba osala ba imprécation. Yaya bazo mizoki sa banzoto na bango. Babi to liate to melate. To sokola maite na nzoto. Soki Paul a koufité, biso to zana kimiate. Yaya papa mon frère zese. Et ana batu ebele. Souena bangweza okufa lelo lobi mosika. Eza na batu ebele. Tant ba mona ko présence no pamba. Mitema la bangweza ka tranquillité. Mitema la bangweza ka tranquillité. Ya ngomoni quelque part bien aimé dans le Seigneur. Eza na loko mo to lo baga souvent. Koseka ezalaka synonyme ya relaxate ke mutana bolingo na yo. Koseka ezalaka synonymité ya relaxake muto yo azana affection to pe ana bolingo na yo. Ana bolingo na yo. Babi bato ba forma qui complot contre Paul. Bazalaki plus de 40 personnes. Basangani. Et a réalisé mutu moko Paul. Mais 40 personnes. Bafandeli kombo na ye. Ya butolo banani bafandeli kombo na yo. Banani bafandeli kombo mobali na yo. Pe banani bafandeli kombo ya bana na yo. Banani. Pe oyebi soki batu basali complot pona mutu. Ezalaka na tina nini? Ezalaka na tina baluka nini basala pona mutu wana. Soki batu basali complot pona mutu. Ezalaka teke ba luka bolamu pona mutu wana. Ezalaka ndeton ba sangani na katali ya makita na bango. Ezalaka ba luka stratégie nini ba ko mettre en place pour ba déstabiliser via mutu. Ya oyebite. Banani na butwa lelo. Banani na mois de mai oyo. Banani na 2026 oyo.
bazo se comploter contre vie na yo pe na ba complot na bango ba loba nini ba décision ni ba ozwa babi mati a obala te mambweni a ozwa te fiston a voyager te tokotala abimisa mutu totala ye bafandeli kombo na yo bafandeli kombo na yo yango na bien aimé dans le Seigneur toi na tina mingi ya komitika kaka na maboko ya Yesu Masiya Nazareth yango na papa mon frère c'est toi na tina mingi ya koumela na makolo ya Yesu Masiya Nazareth toi na tina mingi ya koluka nzambe na réaliser ba juif oyo ba to mabe oyo basangani na sujet po ba luka ba boma Paul mais balobi to liate to melate yango moni bien aimé dans le Seigneur des fois tant ba programme pesa mara na radio Parole Vie il y a jeûne prière oui c'est vrai pour certaines personnes au monde des fois on met la bakisi au monde on kokate ko gêner mais yaya bandeko bona temps bona makasi ko gêner tant au programme il y a jeûne pesa mara yaya respectango respecter yango spirituellement jeune ezalaka na impact moko na vie ya mutu ce que tu bato mabe ba gêner pona mutu ba gêner po ba luka ba détruire vie ya mutu boni biso sikoyo tangu to genaka pona ko bondela nzambe tata na faveur ya mabota na biso to penzamba sala biso bolamu babi to liate to melate soki ya kwe mutu na elali na sete biso to tika te ya banani yango ba démarrer moteur ba te moteur en marche pour la destruction na yo banani yango ba te moteur en marche pour ba longolo musala banani ba te moteur en marche banani yango ba telemi ba bi to kotala ye libala wana ba fiancé ye muba déjà azui déjà liste ba bien ba bandi da ko somba ba tiki bino bo somba biloko ba ozela kande bango ba lobi ndeke mariage ne au salamate banani yango bango banani babi azwaki refi azwaki rejet abane sous ba démarche totala ye ya banani ba comploter contre kombo na yo contre vie na yo contre libota na yo contre bana na yo yango zo mona batebele aboti mwana zaki bien aboti mwana zaki na ye bien mais un moment donné on comprend le tempo la mort moi a changé ba déclarer ma mort moi anémique il y a anémique on est où tu vois et uti wapi est-ce que ça conséquence il y a complot moroté quelque part est-ce que vie na yo oso vivre et ça conséquence c'était il y a ba complot maléfique oso salama pour na combo na yo il y a to chuter awa Psaume 71. Psaume 71. Verset 13. Écoutez. Malobanzam. Bible qu'il soit confit, anéanti, ceux qui veulent à ma vie. David a lobby. Bazala confondi. Bazalo sambo osala. Bazalo sambo osala. Qu'il soit confondi. Qu'il soit confit et anéanti ceux qui veulent à ma vie. Qu'il soit couvert de honte. Yabalata soni. Et de l'opprobre ceux qui cherchent ma perte. Yabanani baoluka perte na yo. Boutoua lelo yaya. Bisoto suki sa contenu attend. O continue yaya o sambela nzambe o yebisa nzambe butwa lelo tata Yesu Masiya Nazareth mutazo luka perte nanga mutazo luka perte bana nanga mutazo luka pasi nanga mutazo kolela nanga mutazo linga mona maya misu nanga azala konfoni pe ye moko alata soni zonga na kana bango ngana sambeli pona yo na kombo eleki ba kombo nyonso kombo Yesu Masiya Nazareth na zwika liloba oyo na zwika déclaration au David a sali na Psaume 71 verset 13 qu'il soit confit et anéanti ceux qui veulent à ma vie na déclaré na lobi bato nyonso ba luka vie na yo bato ba comploter contre kombo na yo na biba za la couvert de honte au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth nzamba bakoki nyonso nzamba solo pa bomoy nde na déclaré na kondima na lobi amen tika Yesu Masiya Nazareth asala bino bolamo. Et ça kinga votre frère
votre humble serviteur, le pasteur Juve Mwenze. Tika ngolupe bolamu ya kolo na biso Yesu Masiya Nazareth et bila bino na mabota na bino. Nzamba pambo l'équipe technique nyonso to travail na bango elongo na butu lelo. Nzamba pambo la biso nyonso. Nzamba pambo la mon frère Jeksa Mayamona. Nzamba pambo la Kulutu David Putu. Nzamba pambo la ingénieur Trésor Tingi. Nzamba pambo la ndeko Nata Kifuta elongo na ingénieur Chris Kundenga. Nzamba pambo la paix notre ingénieur Yabo Bogos Matufongele. Yesu Masiya Nazareth asala biso bola mebele. Soki Yesu Masiya Nazareth amisongeli na note tokutani prochainement. Ciao ciao, que Dieu vous bénisse. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole.